Mbote na balandi nyonso ya chaîne biso partout vous allez esika bozotala biso et na sengi na bino s'abonner massivement surtout na chaîne biso oyo bomesana kolanda ba émission ya kafu ya kitoko ba émission ya connaissance oyo esalaka ke mitu na bino et raisonner kitoko oyo esalaka mitu na bino et soit kitoko et avant vraiment tokota vraiment na sujet ya émission na biso na pesi mbote na ngai na mama Janine Kanku esika ali PDG ya ONG Vaus na pesi mbote na chez esika oali mon vieux ebika ndenge tosala yango na pesi mbote na Olivier Ilonga mobali ya pembe mobali mandefu derrière la caméra esika oali e na pesi mbote na ngai na papa Exo esika oali wana moni mbala moko galerie bisou bisou na pesi ba mbote esika oali et je ne suis pas seul sur ce plateau nazali na grand maître toyebite aza maître avocat aza maître sportif aza maître donc na oye bande na kolimbola ngo te parce que tokosenga vraiment ye moko pena akotisa biso na ben ya émission oyo et na kosenga na Olivier Ilonga afongola vraiment kotisanga amonisanga invité et kosala vraiment nga bien. Bonjour maître. Bonjour monsieur le journaliste. Bonne santé. Ouais, ça va. Balandi nyonso ya chaîne biso botala biso na minute oyo baza na besoin ya koyeba kombo na yo nani et oza maître mécanicien oza maître avocat oza maître sportif baza na besoin ya koyeba parce que na minute oyo na ngai na bango toza na question mark toza na besoin ya kodécouvrir yango siko ensemble kombo nani et puis oza maître nini. Ouais. Kombo na nga maître Salem un maître spirituel il y a voix des mystères cachés. Il y a voix de mystères cachés. Olivier Ilonga derrière la caméra. Ok, maître Salem Abiaza, maître, il y a voix, il y a mystère caché. Le mystère caché déjà, il y a makambo et mona narato et bombama. Le mystère caché. C'est que Olingi Olobani parle. Ouais, mystère caché, au Tongo Lobela, nous tomons la religion. La religion, c'est na état apparent, mais état caché, minga bantu balobela rangote. Yango maître Salem aye alobela be état caché wana, yango to bingi mystère caché. Ne to zomo na bona nzoto no, oezani. Oezani. Nzoto nanga? Oezani nzoto no, oezoloba wiyo wana nzoto ne zoloba na kati no. Yango na mystère caché kolobe. Olivier Ilonga. Na ba nyoso ba otala biso. Est-ce que boyo kama mbonga na oyoka? Na bike boyo kango. Oyo bakati nanga. Yango ndi bwana ngoposa. Yango na biso te kolobe yango na mystère caché. Vous avez le comment ça caché yango te kolobe yango na englobe te ba bengi mystère caché. Est-ce que bike na ba église les wana c'est que na ba église ba na ba mystère caché na bango. Bante belé mystère caché ça partout mais ça par rapport ko yeba connaissons o ezana kati nango caché nango mutu nyonso to akoyeba eloko nyonso eza para mais o eza o ebombami na kati nango na se nango mutu nyonso ayebi on te tokozo ma tu na pesi première explication mais ta olati bilamba boba moni papa journaliste mais quand olati eloko o ebombi kati no siko et comme déjà caché yo moko oyebi kati no ndenge ezali yango na babengi mystère caché ebi ke na kati na kati nzoto na zana mbuma moko bona zana bona zana boye taki zana ilamba boye ntoko découvrir en monte mais faut mutu a pousser un peu a comprendre que o to longo ilamba azana mbuma moko boye zana tatouage mo abete so mutu a kozana poser mystère caché so pousser ni pene à mettre eza voir na ba forme no c'est ba initiation mutu nyonso par rapport à ligne o mutu ko ninga apona to pousser ni ko comprendre mystère caché ngo eza nini ngo eza kati ya mystère caché mais maître Salem natunono mutu na mo parce que lelo omoni mutu nyonso lelo po azala lelo maître abotama na connaissance mo boye azala mamsu initié est-ce que yo ubaye ozwa ubatikela héritage et pas papa na yo to koko na yo to neni mikana ko expliquer biso. Ouais, na kati ya mystère caché maître Salem eza biloko mo eza ine eza biloko mo ya kobotama mais zolinga bano linga effet nango pota nango ekokisama épanouissement nango emonana
yango maître Salem amekai pe kosala faire ça tout na bamboka mosusu na bapays mosusu asala atanga biloko nyonso comme so tokozwa le maître Jésus azalaki oyo ezalaki kati na me akende pa Jean-Baptiste, ça veut dire que Jean-Baptiste eleki ye batuni na kati na mwa moke parce que yo lobi keno eza eloko oyo obotami nango parce que ntango Jésus Christ abotamaki tomonaki sanza epelaki po moto abotami na mystère moko bo oyo aye na mystère abotami na connaissance se ekobotama na ye mpe kozala nde mona bato nyonso te kobotama na yo sikoyo ese obotama nde bana nyonso babotama na mokili nabotama nde moto nabotama miraclement comment ça mystère moko incroyable même na hôpital place nabotama voire même o bantu bazemi mosusu ekokisaka 9 mois boti mais plus oyo nga azoloba ngai ekende na 11 mois ese tonaki bantu ekoma voire même basala mama nanga césarienne ta bazwi décision ya kosala mama nanga césarienne dans un clé de boye nga na bimi ta badocteur basangani makambo tozomona mama nanga beta 7 jours à 9 jours depuis akenda zemi 11 abimisaka te bazwi décision ya kopasola mama nanga mpo bamoni eloko mo ekomi etona bapasola ta bazwi décision bakende na réunion ndenge bakendaka na basala dope na bango baya boye sikoyo mpo basala nga na bimi déjà eza pambe fait oyo elakisaki déjà nini yango Salem yango za maître Salem aye parce que maître Salem ayaki na ndenge bana nyonso babimaka mpo toyebi keno na bahôpital bana babimaka mwana bimi na motu parce que yo maître Salem obimaki na moyen ndeni ne mama nanga expliquant na bima ndenge mwana normal nyonso abimaka te na compliqué mama nanga voire même lingo komaki mama nanga entre ngana ye akufa ongana kufa viki ezali déjà eloko moko boye mutu moko bo azoya na befi na mystère moko bo po asunga nati asunga l'univers na botama ndenge mwana nyonso abotamaka te abotami na ba mystère moko boye nga place akobotama nga ekomaki loboko ebima mais oyebi ke eza mystère en tout cas maître Salem oyebi lelo ntango ozoloba makambo nyonso oyebi ke kisasa nayebi ke yo oti libanda ozwi mpena bane parce que naomona jacques no lingala eza na mwa bakokoso ebele do oti na bapays ya baafrike wana nyonso wana otamboli mwa mingi lelo ye kisasa je pense kolanda ya télévision oui pas tellement mais tomeka parce que lelo badocteur baza ebele badocteur ya batradi patricien baza ebele oyo bazobikisa bato tozomona mosusu keno yaka boye yoyi na mbasu to lukanka osala boye na kokanga milimo boye na boye tout ça seke lelo mpe na classe oyo elongo moko na bayo nyonso bazosala bapublicité na batélévision bazobikisa seke yo mpo na cope wana kaka po misu mpe bazobikisa na bango mpe te me batolela na bango kaka mbongo seke yo mpe kaka na cope wana question na yo na korépondre à deux volets premièrement la première volet nanga korépondre question na yo bao batrayi bao bazobikisa makutu na suiva mpenza télé rarement mpona azala tout le temps en concentration en communication avec baentité nanga tout le temps azala na concentration mais etanke email aviva komi mutu nyonso aviva maladi nde ayebaka mutu oyo aleki mutu te akoleka na télévision aloba nga boye eza nga bainfluence kofluence bato bazotala biso mpo baya penepene baya envers ye mais vrai mutu nde ayebaka oyo nde mutu abikisinga eza nde maladi mingi bato tomonaka bazosalisa oui mais depuis na ye na kisasa en vrai dire bazosangisaka na bango kaka azwi nzete asangisi mais pouvoir connexion ya nzete mystère wana ebombami na kati ya nzete mpo nzete wana epesa mutu guérison ya problème oyo aza nango epesa mutu solution ya makambo oyo mutu aza nango depuis na ye ya kisasa nana monte mutu aza na connexion ya babiloko wana nyonso vo même mpa nzete kaka te maître Salem tika boye ko maître Salem tolobaka mpe tozala bato maître Salem bato nyonso ezomona pene bapibisi baosala wana donc ata mutu aconvaincre aza te ata mutu oyo bona yebi te ata mutu oyo pene yo moni keno asala mambo malamu aza te c'est le journaliste omoni mosu akosala mais totali banto ebele totali kaka kombo totali aza na connexion ya babiloko wana te eloko nyonso eza na pouvoir même mokili oyo koyo mokili mpo asala yango ezali na ini pouvoir moko maloba wana ezalaka maloba moko pouvoir to lobe likolo ya eloko existe eloko esalami ezwi ordre nango
so pouvoir na bantu ebele bazosalisa kaka akozwa nzete yo nakoyebisa zwa nzete boye sangisa na omeli mikolo hémorroïde na santi safa mais pourquoi pas hémorroïde un peu de semaine hémorroïde ngo Yesus po un mois Yesus c'est que muto place ozwili nzete wana asa na pouvoir te azaka na mayele ya kosangisa nzete na nzete oyo mais pouvoir ya kopesa mutu solution ya makambo mutu ayeli na pouvoir na eza te eloko nyonso eza na pouvoir nakoyebisa mai devie eza bapouvoir na kati ya mystère caché nyonso ezolobela kati wana eza bavoix oyo ezolobela pouvoir wana ezalaka na chaque eloko oyo tozovivre yango na nature tokende epai likambo ya mystère caché wana maître Salem parce que religion na yo ezali parce que lelo toza na bacroyant toza na bachrétien toza na baeglise ebele babouddhiste bazali islam ezali baeglise catholique ezali bagroupe de prière ezali parce que yo moko religion na yo nana maître Salem religion ezali religion yango te esala mutu naboyi religion eza baita oyo ngana toloba eza baita baparent eza lokola nzoto no yango wana ya religion mais oyo ezobima na kati ya nzoto na yo réalité wana yango wana mystère caché toyei koloba keke soit religion oyo oza nango eza voix oyo ezolobela oyeba kati ya place yo oza mystère wana ebombami na kati yebi nzoto no so otali miro otali te naza na mbuma moko awa na eloni mais oyo ezoloba na kati no oyebi tellement yo botama na mystère yango wana mpona yo monake moyen okende komipesa par exemple na baeglise mosusu eza te donc connaissance oyo obotami nango seke ya na motu mo mpe oyo aorienta yo yango nazongi moke na motu nongo oyebisa ye nga kaka naza humain comme humain nyonso avivra mais kati na ngai naza lokola yo te ndenge yo ovivra eza lokola bato nyonso te nde motu nyonso tu te avivaka naleli nango wana mbe yango nalobi te mystère eza kati natambolaki na bapays nayeba bakitika bapays wana bapays oyo nga natambola afrique je comprends bien yo ntango oyo ozotanga kofanda libanda ya kotambola libanda quelque chose teme obotama na mystère ovoyage trop na bapays afrique parce que dans bapays afrique wana ozwi te ya kosala badécouverte ozwi te ya kosala connaissance oenrichir sur connaissance na yo makasi tellement déjà obotamaki na eloko moko oyo eza déjà iné yango wana sikoyo omitambaka moko yo moko grand maître c'est ça na mitia grand te mais ta eloko eza kati na nga vike eza iné déclenchement nango te esalamaki nazalaki so na choix ya kosala te esengaki kaka toujours fona nabimisa ngo deva tout le monde motu nyonso acomprendre mystère caché yango nabombi natangi nazali capable mpe na kofanda nga na coin na nga na transmettre ota bana oyo nga na kobota na transmettre mais eza eloko moko ezosenga kaka fo olakisa bato moko boye parfois motu moko aza ignorant ebimisa ebima dale boye apparemment boye na miso ya bato yango toyeti jusqu'à mais toye na baniveau toleka na bache tofaire expliquer bato na mystère caché nazali so na choix te esenga yango moko ekomi kosavoue ekomi kolobisa kati na nga siko fo ebima kaka na transmettre yango na ye na baniveau na transmettre déjà natangisa bato ti jusqu'à ce tokomi na niveau tosala siko baémission tolobela mystère caché est-ce que le mystère caché motu mpe ndenge aza wana akozala na communication moko na bandeko na ye oyo bakufa kala parce eza mystère zobengo avivaki komi motu nyonso na nzoto mai na makila aza su te ekomi efe moko ekomi deja eta mosusu akomovivre nango so na kati ya mystère caché na eta wana motu akomovivre yango bato nyonso tu oyo bakufa baza na place mo bafandaka eza mystère place bafandaka mystère caché sikoyo eza na bacapacité ya kosala baapele na bango place bango baza à travers maître Salem. Maître Salem, est-ce que yo mpe ndenge ozala na esi osala appel na koko na bino moko to motu moko boye oyo azalaka cher mpo na yo esengi intervention moko boye osala appel na ye pa ye pa résoudre problème wana nasalaka appel na koko na nga te nasalaka appel na bato nyonso oyo baza na baproblème parfois nakozwa exemple moko typique nazwi exemple wana okozwa na baproblème moko boye se ozoyeba te motu na makolo ntina motu place okosukela eza te boza na lupango mo papa mbino azali mpe na mwa fortune akufi nde tomona bafamille afrique baboto babengami bino na ndako tomona yango
ota mutu azobenga bino cousin ou cousine papa bino za ba fortune mbongo ebele mais bino za mbongo monsupe papa leki ya papa na bino voilà ça na leki ya papa mbongo leki justice monsupe leki ya papa na bino to ya papa na bino mo na kati ya mystère caché toza na ba façon oyo tokobenga ye fike na koro aza sute tokosala appel na ye mais bana notala boye ndenge tiki akofaire manifester na mutu wana azosala bino injustice mystère caché. Donc si je comprends bien papa asa kufi mais na ndenge mystère caché attaque yo maître Salem c'est l'appel na mutu akufa bobisi ke no tala ndenge ndeko na yo sala bana yo mabe angazo bango lupango enta yembala moko asalimba moko intervention epa ndeko na ye akosala intervention eza na befe oyo ekomonisa pe yo seka kosala teti mutu wana kobimela ye moko ye wana ekomi biloko moko ya che tokosala pe na ye bundela bana notala bo tokobenga ye bosolo na ye bosolo na kati ya mystère caché biloko wana eza ye totie deva bundela bana po bana na nzoto mai na makila bo baza na makasi wana te yo komi na efe mosusu komi na eta mosusu eta oyo olati ekomi plus élevé par rapport à mutu mai na makila omo vivre ba degré moko boza ba capacité place aza tokobenga ye même tozali parfois tozali awa na Congo ya kufa na Gabon toza na capacité kobenga ko ya boye mais tant que oza na nzoto mai na makila même tobengi oza na Gabon ozokende ba formalité na kende ambassade boye boye na kati ya esprit entre esprit toza na facilité ya communication ya kobenga ye. En tout cas, bah, fidèles internautes, vous avez vraiment belé, vous avez branché devant ma poste télévision, vous avez attentivement. Makambo oyo bo sango vraiment en considération parce que le numéro est en bas de vos écrans, n'hésitez pas de nous appeler. Numéro ya Maître Salem et à recommuniquer en gros beaucoup bengaye surtout à tokobi misadio sauter voilà c'est la télé. Ils ont ba clé mususu ezalaka ya kobombama. Si vous en avez besoin, vous avez un problème et ko benga na numéro oyo kozala dicté awa bokozwa yango po bengaye oyo tout bazana ba problème. Je dis bien bazana ba problème, solution à problème na bino eye mais izakaka mambo eza naturel. Maître Salem elelo beaucoup na biso tuza na ba maître baza ebele nga na ebité na koloba te ba maître solo bazali to ba maître lokuta bali to na ebité est-ce que na ninga ki sasa awa oza pe na connaissance ya bato oyo epe basalaka musala na bango malamu o batambolaka na voie malamu oyo soki alobi likambo esalamaka parce que lelo mokili komo otambola na baimpressionniste soki osalisaka bato il faut bamona mosusu oza na jeep oza na pala danger bainfluence babiju na kingo wana yebikeno moto wana osalisaka bato mais soki omoni mosusu oza no kaka simple otakeno te o wana te ana moto ali kemba po eloko nyonso nginga eza wolo te parce que omika ye mpe kotelesa biso nano wana bato pe oyo tali keno te o pena te muta malamu o pena te o boye te to depuis déjà na bato depuis na ye na na kutia na mutu mais bata kozwi déjà po kisasa po bino amino bato ba esprit po eza esprit bino amino bato ba connaissance bwaka na bato so kiti okutela mutu koloba attaque c'est trop dit mais ta oye aussi visite ya bansete nazwi visite ya bantiti wana esenga siko tanga na komi na reliaki mabele ya tous les 4 tribus ya Congo relie ba mabele wana tribu ya toza 4 langues chaque coin na relie yango po naza na audace na pouvoir likolo bantiti ona yeko kuta na kati mboka na mboka eza na bantiti nango nakopesa neti exemple bandeko babimaka bamati avion mati ese akozwa na kati avion tali na se adesine kati ya RDC ndenge ezalaka okokango te ezalaka communication na bantité ya mboka wana mpo babimisa bino kati géographique ya pays le même Maître Salem ta na ye nakoya pamba te fona za na communication na bantité mpo apesa nga avali ya kosala bamakambo nyonso tino ozala nango mposa mpo naza na pouvoir ya kose pose si osali communication na bayebisi yo eza mystère caché tolobi te en tout cas comprenant moi eza oyebi kaka émission ekendaka bongo yala bavérité mosusu balobango na télévision te Maître Salem oyebi ke komona o boye elongi na yo na makambo ozobimisa yango emo balobaka keno bato baka kimia bilongi kimia boye makambo etonda kati na bango po niveau ya makambo ozoloba ngambo ezosanga bachere de poule
moi osanga ba chair de poule et connaissance oyo eza inné boye et puis motu moko te avandi wana mpo enseigner akotisa yo eloko moko kati na yo mais yo moko obeza eloko oyo yo botami nango nde ozokola nango boye parce que mingi baoma mona connaissance epa bato mosusu ekoma nde sorcellerie po tomona mwana aza eveye boye ndeni yo okozanga milio mabe te est-ce que yo na kokola na yo batikala koloba no biloma mabongo te toza bato ezanga ete pa mama na nga na papa na voix même utu dans le temps ekoma etumaka séparation papa na nga na mama na nga mpo befe mosusu voix même papa mpo papa na nga papa akufa bomwana papa akufa nza na mwana moke naki bomwana wana kaka papa so abeti mama na nga ezali so mama so azolela mwa ndenge ezalaka badispute na ndako osanti mpenza mwa efe mo papa akwela papa so piaka ekoti mama na nga si mama na nga so alobeli nga likambo te biso kutu boye osanti moma wana oveti ekoti na ndako mambo te po papa akufi nga aza na age ya 3 ans et demi ni mama na nga abetela nga esolo kovivre mpenza ndenge moto avive mwana avivaka bilinga papa na vivre trop enfin chez mama nde si je comprends bien mama nde pena moto atema abondela o 3 alingaka o mingi enfant chéri nde sikoyo apusa pena yo okoma ntina baniveau ozali eza biloko mosusu moni eloko eza naturel eza kati nao meme baétouffe meme asali bo amemeki nga basali bo balobika mwana bapesaka ndenge tokendaka omwana wakosala bo bato basage mwana wakozala bo ye alingaki biloko wana te na famille ezake moto ya liboso na kati ya famille biloko boye biso famille na biso makambo oyo ezalaka te vike eza eloko moko eza kati nao meme bokale yango eza lokola mwinda moko meme bokale botufe sukasuka ekomonisa kaka éclairage moko eza wana sikoyo na famille oza 40e abotamino combien oza 40e famille tozaka 3 naza mpe 3e oza 3 oza mpe 3e ok kaka réalité toza 3 naza 3e chiffre 3 na la prochaine émission tokolobela bachiffre na kati ya mystère caché oh basuspense elewa oza 3e okolobela mpe chiffre 3 na cadre kaka ya mystère caché tobwaka 3 so na 3 na boza basi na mibali to mwasi moko mibali nyonso kaka na chiffre 3 donc bombi en tout cas fidèles internautes bozala vraiment branché parce que oyo eza première partie ya émission parce que makambo eza ya minene po seke okobimisela biso na deuxième partie babilo nyo koyela biso na deuxième partie na kosenga bango basala balanda makasi deuxième partie eza basurprise na kati ya mystère caché na kati ya communication toza nango entre baentité na baentité nyonso entité oyo déjà so yo ozali na nzoto na mai na makila to okufi comme déjà esprit en communication ya bamartyr oyo bakufi na baraison moko boye biso na mystère caché toza na bacapacité wana ya kobenga bango bazali korevele biso baproduit oyo tozali kosala mpona kosunga bahumain oyo baza na nzoto ya mai na makila oyo bazotungisa mabutu moi bazozwa solution nango te na kati ya mystère caché baentité wana bazali korevele biso baproduit wana tozali komonte baproduit wana produit avec connexion ta bapesi oyo na problème oza nango omoni les effets nango sikoyo okotanga biso atala mwa 2 ou 3 problème oyo bato bakozala nango oyo soki basombi produit wana mbala moko esali bango efe mbala moko tozovivre mokili baproblème eza ebele moto azovivre yango tozovivre motu so osala moto eloko te motu so ayinoka makambo ese ekweyaka boye ekangama boye oza na baaffaire mo olingi bapromouvoir baaffaire wana kati ya mystère caché toke mosika te kaka baentité wana kati ya famille no bango tokobenga totie bango liboso bosambisi bango totie bango liboso soki eza makambo bakanga eza liye na kati ya famille tobengi bango tokende mosika te ngai nakenda mosika te onabenga biloko mo libala ya kati ya famille na kotraite ka na baoyo baza na kati ya famille na Olivier Ilonga soki bakanga yo mpo nozwaka esu bamarché te tokoluka kaka maître Salem tokotya bango kaka wana ya la barre tokobenga kaka bango nde kaka mbo ofungola makambo donc siki makambo eza vraiment sérieux mystère caché eza eloko mo eza caché na kati ya maître Salem yango maître Salem ya kofaire découvrir bantu biloko ezalaka caché mingi ya bantu banio yango bamona yango comme sorcellerie mais eza pas la sorcellerie eza baréalité mo eza caché
tout le monde a bien mutu mso à fandi boy abeti pe un mois $10 au passer bien goûter papa moko te na mokili abota mwana ye mwana ne asouffrir c'est que mokolo mokili oyo asala te na mokili mpo bacréatine ne basouffrir entre nous entre nous les humains biso moko ka tocréaka baproblème kolo mokili asala te mpo humain asouffrir atya bana ne na mokili basouffrir te mais neni tosouffrir entre biso na biso donc si je comprends bien que ça peut un mois sans aussi ba $10 eza suka na lisumu eza mabe makasi oza na haine contre nga donc nga nazovivre yo place wana jalousie place cause de jalousie yango ozomona bato bazojalousie nga makasi yango wana neni yebo en tout cas maître Salem ofungoli nga eloko moko boye oyo naaki mamusu ignora c'est que mutu oyo azomona vérité te à propos ya vie na ye aojalousie bato mosusu donc sikoyo yo ndenge oza na oza mesure ya koconnecte na baêtre oyo baza invisible kotya bango à la barre basala intervention par rapport ya problème oyo aza nango makambo nyonso ezonga normal mpo ka moto oza na baproblème oyo eza kati na ye eloko esibiraka baproblème oyo eza corps oyo tozali komona boye eza baproblème oyo eza kati mais eloko ekosibira yango eza corps oyo so fo biso totraite na nzoto te tokosasisi yashi basala bavoye même yo bakofaire voyager se amino efe vo comprendre susa baproblème oyo eza liye boye obe parfois nakoloba olimbisanga ozalaki abrancher une fille moko boye fille moko aza baproblème akutani na mobali moko boye cause baproblème na transmission makambo basalaki esali transmission baproblème elati atamboli vike eza biloko moko eza caché so fo ozalaka na motu aza doué ya makambo wana eza caché mpo atrouve lo solution ya bamakambo oyo oza nango ozala makambo nga nasalisa bamaison makambo nanga so nasalinga makambo ese promouvoir te suka ngo so ekeke ekwei tokoyeba sikoko so eza cause parfois d'autres les effets mosusu nazongi moke na koko moko boye parfois koko ya koko na bino asignaki une des impacts moko oyo ye moko azalaki ignorant nango aboyi siko afaire sacrifier bino na basansi moko boye atiki bino afaire sacrifier progénité na ye biso na kati ya mystère caché toza na capacité vike ne akufi aza so na bacapacité ya kopesa bino solution mais na kati ya mystère caché biso tokosala ye appel mais yo ndeni yonini bobe nga nasala baimpact moko boye parfois nazalaki ignorant mais boimpact wana fo olongola bana no baimpact wana ntango oyo osalaki boye me mystère caché et comme déjà eloko moko eza caché tobengi ye totie wana totie ala bato mo auditionner tala bo apesi ye aza so na bacapacité apesi biso baorientation biso tosali ti famille wana ekozala nande yo olobeli boye nande tomona na baeglise professé bimi keno yo bakanga bino balia bino boye il faut kota basérie de prières bachaîne de prières babandi kosala bino baprière mpo baluka bakata bachaîne nyonso wana oyamba mort siko na bayo basala bongo na bino bato bakobenga bango dans l'esprit ofandisi bango bomo auditionner bango yo mpo nyo osalaki boye okangi bana osali boye na baprophète na bino nini eza na mwa rapidité moko kotraite eza efe moko ezosama spirituellement okangisa moto osali boye otraite motu ezotraiteka nzoto nga okofanda place oyo ozala nga nabengi koko na bino osala boye sabo si eza te toyeba place tokototie enferme tokangi na kasho sukasuka eza esprit eza bamanière oyo akoavua akoloba akokoka te kosipote châtiment wana en tout cas tokomi déjà koshite toyebi ke deuxième partie ali makambo ya kafu ali première partie topesi bino kaka goût pour la deuxième partie nde pena bokomona pena ndenge tokodécortiquer nde nini basalaka rappel ya esprit ya moto esi akenda kala nde nini esprit basololaka nango nyonso wana bomona oka na émission avec maître Salem et puis maître Salem bato to baolanda biso bana baproblème lelo et compte Facebook na yo numéro de téléphone na yo bakoki kojoindre yo ndeni maître Salem aza na compte Facebook te maître Salem na opesa numéro aza seulement na WhatsApp o moto nyonso aza na facilité ya korejoindre nga numéro na nga eza plus 243 85 44 16 977 na bandela plus 243 mpona bango baza libanda aza na baproblème azotrouve solution nango te contacte maître Salem na nzela ya WhatsApp na nzela ya appel normal plus 243 85
44 16 977. ozala desite ozwa déjà déception okenda mpa bato boye maître Salem aza wana na ye te makanga na sevante nga aza plus meilleur par rapport bato oyo okende mais yo moko soki ocomprendre oyo maître Salem alobelaki ezalaki nini eza kati ya maître Salem. Maître Salem, en tout cas merci beaucoup maître Salem na ndenge aussi kopesa numéro et dernière question ezali na ba musicien ya mboka na biso na bakonzi mosusu ya mboka na biso ya na bato mosusu mpe oyo traita bango mosusu epesa normal osala na bango baaffaire mpe boye direct lelo naza oyo eza télévision eza eloko moto eza ya parent boye nde na traitaka na bango nakoya boye te nalobela yango docteur oyo asalaka basi ou mibali opération si aloba déjà na te mobali aza boyeboye aza médecin. En tout cas merci vraiment c'était la maître Salem toute vérité n'est pas bonne à dire mundele moko lobango et te pas na biso te bato mwendo et vraiment avant na clôturer émission on a pesi mbote directement na Olivier Ilonga derrière la caméra mobile ya pembe ya mandefu au sala biso tout la kitoko boye na plateau et na pesi isusu mbote na ngai na ba nyonso o balingaka émission na biso ya connaissance donc botala toujours branché parce que ba émission eza ebelé ya kitoko et puis ils déjà première partie deuxième partie kozala troisième partie kozala et quatrième partie donc on ozala rare bon to kindara pour connaissance il faut ça parce que baventure bakomi ebele baprofete ya kilelo bamaître ya modèle na modèle bato bakonisa baza ebele mpo baloba yango keno à la fin nde toyeba bavrai maître toyeba faux prophète toyeba na bato bayebi mosala toyeba na bato baloba te mosala olobaka na place na bango. À nous revoir au prochain numéro. Bye bye, à suivre.